Na 3 heures, il y a les 29. Na ekomona nzamba visiter ngai a memi ngai quelque part liboso ya mai moko ya mukie. Oye zali ke mai eza na profondeur te bozomona ezo couler mena zelo ezomona na. Na telemaki wana na moni 3 musiciens. Baye omoni soki bato bazo luke loko babungisi loko. Bazaki kotala de gauche à droite. Et moko lobi na bango ke est-ce que bino bondimi mai oyo vwa muta koki ko via koki ko komata na bato na mwasu wana na mai oyo. Et moko lobi ke mai yango bi mai mai oyo vwa est-ce que via ko kota mwasu bi eh a kota ki oui a kota ki ana bato na mwana mwasi moko. Et ngai pe pas na telema ki na lobi ke est-ce que mai oyo vwa muta ko chape bato pe a mati pe. Et que ça la maté parce que moi j'ai la profondeur te. Et tant on a tali mon panzi là comme on a moi ma titi moko ezala ki wana et place wana ezala ki un peu molili nzo bale place wana profondeur moi j'ai la profondeur. Et tant on a zo kali na zo tala maman na moni moi si moko na ebinenga ko déterminer te mais la monika ke ni moi na moi si ayé na vitesse a koti na katia mai tant a koti na katia mai. Malamoko les 4 minutes et benete place wana na mona ki wana ezala ki matiti et sali lokola tourbillon malamoko ba sandi kor moko wana ba boaki yango libanda nde ba musicien ba kemba na moko na kor le ba vie a vie a vie mais ah si ba bomi e deja après moi si wana kota ki na sa mai ye pa ye ko pima tant moi si wana pimi a disparaître kemba na moko un message on a ma pesingai azaki na protection na ye ya ya esprit ya mai azala ki solliciter les susu na batu ya esprit susu ya mai mais nzoka ezala ki piège ba ba iba ki kwatendre ko kwatendre ye yango bomoni asala ki asala ki soki Christ koko benga ndenge batu bazolo ba ke alali de 4h si na 20h ou 15h ba ki ko buka porte azala ki déjà na voyage austral ndenge balobaka azala ki déjà na kati ya fer wana na kati ya voyage oyo nzamba zo lakisa ke ba musicien bazo ba ke via kota ki awana bato na mwana mwasi moko mwana mwasi wana bazo loba o ba kota ki ne wana na bato wana aza eza besprit ya Congo te eza besprit ya dehors ya Congo ba proposa ki nzoka ezala ki nde po ba eliminer ye tango ya accepter sa li voyage na mwana mwasi wana tango akomi ko bundana na kati na mai ndo moni baninga na ye ba collègue na ye ba musicien esprit na bango se révolté babandi koluka ye koluka ye na molimo wana na musuni eza ke esprit bato la muki ke oh vie to benga vie zo répondre te eh vie zape eh bo benga boye eh bo sala boye c'est ça eh esprit oya mayo e protéja kaye et santa ki pe esti ke zala ki ke mutu na nga aza na problème yango moni nzamba lakisi ngai mwasi wana tokobenge lokola sirene ayaki intervention rapide akoti na kati ya mai mais ayaki retard tango bato wana bazwaki ya notage bamonaki intervention ya mwasi wana ya sirene wana nde babomi ye ali basanzi ye babwaki ye. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na yeko pesa bino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour na ko luka ba délivrance et simbate. Na zana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko nana ya arte azwa délivrance ka bikate nan le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga saint esprit ala ki sabino soki papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete a correspondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo ba bika déjà oyo ba sala. Na kumisi nzambe ya ozana, na kumisi nzambe papa Moïse kwa biki singa na malade estoma. Na bandai ko souffrir mingi na estoma. Eza ki soke kanginga na zo lala te, ezo sala pasi ti na mukongo moto ezo bimangai. Ko liya mate esu pasi, babilo msu ko liya ngo très difficile.
Depuis papa Moïse a bondé la pona ngai na zoa kimia. Nzambe papa Moïse a sailinga minene abiki singa na estomac na melagali sou pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus nzamba pambola papa Moïse. Shalom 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki muto ba régé. Un peu partout là, ou vous en contrat, ou vu Moussala, après quelques temps, kakaboué, m'kolo compagnie yini ou kaboué, sans raison valable. Naye ou koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse aza homme de Dieu, aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussala Yenzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi, j'avais des masques, ma masque a ba régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé, mis en sort. Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Bah, docteur Baibisanga, ils ont yokaté. Bah, il y a deux rendez-vous dans l'hôpital Yaminene. Baibisanga, ils ont yokaté. Moi, je peux passer à l'opération Pézati. En tout cas, bah, na vanditi lelo na yo kana nga ite na lito na nga gushi mwana na yo komo na nani eh na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel na zoko na kangika lito yo kaka na zoko na oyo banda ko yo ka te sa veut dire que la yo ki zambe na ngai oh ma na pusi ku telefone musika ko vet my god na zoze la bino nyo se tout na moto. Nazali congolaise, nazali pe mon Congo. Nalingi na partager na biso message oyo na suis pour na liwa ya ndeko na biso noko na biso ya na biso defao. Parce que na mitungisa maki makasi vraiment tant on a mona ki annonce na ye le 28 ki a professeur ki nga passi. Nga kutune na kumi kolobela batu na ba WhatsApp ko ebisa bango ke ah mwana Congo fluide ya mwana Congo akeri en tout cas salinga pas estomé zo salanga pas makasi e kolala na lala ki na butu na 3h ya le 29 na ekomona nzamba visiter ngai amemi ngai quelque part liboso ya mai moko ya mukie. Oui, ça dit que moi, ils ont la profondeur, tu es au monde, ils ont coulé, maintenant c'est les au monde là. La télé maquillana, la moni trois musiciens. Bah yé, au moni ceux qui battent baso louke loco, bah bungi c'est loco. Bah zaki côté là de gauche à droite. Et moi quoi lobby na bango que est-ce que bien bon dimi, mai oyo faut monter koki ko via koki ko ko matin la bateau na moi soana na mai oyo. Et moi quoi lobby
que mai en wapi mai mai yo vuma est ce que via kokota musa bi à côté qui oui à côté qui ana bato na mwana mwasi moko et ngai pe pas na telema ki na lobike est ce que mai yo vuma mutoko chape bato pe amati pe et ko sala mate parce que mai ya ki na profondeur te et tant on a tali mupanzi na ko mona mo matiti moko ezala ki wana et place wana ezala ki mpe mulili nzoka ni place wana profondeur mai ezala ki na profondeur. Et tant que nous avons dit la maman a moni moi si moko na ebininga ko déterminer te mais la monika ke moi moi na moi si aye na vitesse a koti na katia mai tant a koti na katia mai mala moko le 4 minutes benete place wana na mona ki wana ezala ki matiti et sali lokola tourbillon bala moko ba sanzi ko moko wana ba boati ngo di banda et mutongo ba sanza ka ezala ki pembe. Ne ba musicien ba kemba na moko na korolo ba vie mais ah si ba bomie déjà après moi si wana kota ki na chamai ye pa ye ko pima tant moi si wana pimi a disparaître kemba na moko na ba kinzenda akenda kite na moko sa nini na lingi koloba parce que moli on sente après avoir ko monango a sosoli singa na 4 heures ke eza makambo esalama ki pona ndeko na biso defao. Nazo lobela mouwete, nao lobela biso bato oyo to tikali e servi biso na leçon. Na kalisi, soki na lobi message oyo, na tali emisyon moko ya frère na biso na ebite akomi Yves. A partir numéro na ye, ne na lobi non, tema na zangi kimia journée mupimba, to komiti 20 heures. Ne na lobi te, na koki ko tikala kimia te, funa transmettre, peut-être, e ko sauve moutou moko. Né dans un numéro ya frère na biso Yves na lobina tinda audio na expliquer oyo Saint Esprit so soni singa na oyo le kanye pa ya général na kati ya na vidéo wana na sala ki commentaire pa frère ce qui bo landi bo komona place moko ba komi lidi na sali commentaire na lobi na komi quelque chose wana melenga ki koloba mingi te ke ba sali yeji basali nde kolabiso je je nini basali kokende wone za clair to lobango ke ndenge nde kolabiso azalaki na ba protection na ye selon ndenge nga na sosoli na ebaki yango kalate mais siko yo na message onza mapesi ngai azalaki na protection na ye ya esprit ya mai boko comprendre ngona vision nga na zwi mais azalaki solliciter li susu na batu ya esprit susu ya mai mais nzoka ezala ki piège ba baiba ki ko attendre ye et yango na bosomona na message ke nzamba zo lakisa ba memi na mai moko quelque part ezala ko mutu ba flaté mais yo posa loka muta monde wana ti toke ipe na monde oyo biso boyo mona o visiter boyo ba proposer ye. Et nzoka ye ba kiteke za la ki bazo piégé ndé bazo mémé kuna po ba bomayé. Yango bomoni asala ki asala ki soki Christ koko benga ndé ni bato bazo loba ke alali de 4h ti na 20h ou 15h ba ki ko bouka porte. Asala ki déjà na voyage Australie ndé ni balobaka. Asala ki déjà na kati ya fer wana na kati ya voyage oyo nzamba zo la kisake ba musicien bazo bake via kota ki awana bato na mwana mwasi moko mwana mwasi wana bazo loba o bakota ki ni wana na bato wana aza eza esprit ya Congo te eza esprit ya dehors ya Congo ba proposa ki nzoka ezala ki nde po ba eliminer ye tango ya accepte asali voyage na mwana mwasi wana tango akomi ko bundana na kati na mai ndo moni baninga na ye ba collègue na ye ba musicien esprit na bango se révolté babandi ko lukaye na molimo wana na musuni zake esprit ba te la muki ke oh vie to benga vie so répondre te eh vie zape eh bo benga boy eh bo sala boy c'est ça et bandeki déjà na molimo et bimi na musuni ndi yango sala ki ke ba buka ba police ti ba ko buka parce que esprit ya ba linga ba musicien et la muki ke ba sentir ke ndeko na biso a na problème et esprit
oya mayo e proteja kaye e santa ki pe esike zala ki ke mutunanga azana problem yango moni nzamba la kisingai mwasu wana toko benge loko la sirena yaki intervention rapide a koti na katia mai me ayaki retard tango batona bazwa ki an otage ba mona ki intervention ya mwasu wana ya sirena wana nde ba bomie ali ba sanziye ba buakiye. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimilombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to zanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amingi difficulté il y a loyer parce que tu zo foute là et puis difficulté au foute là bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais ti kalindambo na zo banga ke bana oyo bakata classe ba komana ngona sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu ba sunga bana oyo bozo mona na bilili bana oyo bozo mona na bilili ndambo na jeune na rompengaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na nzelate c'est difficile ya osala nganga moko. C'est pour cela nous lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyoso baza ki sensible pe baza na motema kosunga ba songa biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste avenue kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229 et ko bwaka na bwaka ki ya wesala ki ke bato ba bazo makasi ya ko buka porte. Parce que tu as un paiement. Tu as un paiement qui est un paiement qui est déjà un paiement qui est déjà un paiement qui est signifié que sans ça, ou sans ça qui est. Et l'esprit n'est pas si rien que la caille comme un échec après et qu'il y a un paiement. Il y a un paiement qui est un surtout et les canis pour nous déconner un biso ou le tobengi défaut. Tout ce qui est un paiement. Mais il y a des gens qui ont été concrétés, qui ont été jugés, mais qui ont été mis en place. Ils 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 ont été mis en place. Na mokusa na kolobanini, tokeba na ba mélange.
nazo pouye bato ba simbi ki cité bible solo ba nzamba tie mabena malamu pona mwana ko préféré au pona nzela nzambe parce que nzela nzambe nde place ti bon moye zali satana za ne lo côté satana za zéro satana za ne lo ko pe sauté au moins bato ba ki no simba ba ki simba bena mabome aza ne toalité a ne lo côté satana mwana o pe se lo côté a balolier cerveau. Yo osa l'étoile, Satan a utilisé kaka étoile na yo. Après le bini ni eh lupemba, angangana somwe. Oh, asa somote ya ya. Étoile on zamba pesa pesa yonde ya we sali. Satan a za zéro ane loko mokote. Et na songi li kambu ya koloba, ke to tika mélange na sens ni na pouye binote mouzora ba kisi, soki ba force, soki ya bo koko, ya Congo. Soki yo deja okoti na ba force ya mboka na yo Congo. Ozo ke luka sou force. Yamboka mosusu pourquoi pour ça na ngo nini bo comprendre ce qui na lingi koloba nini ne yango wale sali ba retour et été ya ba obo mesana okena na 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 end ozuit oké ce qui na ba nigérien ozuit bisangisa sangisa ya ba nzambe ya ba force ya ba puissance yango ezo sala ba retour Nzamba za kaka moko Jésus-Christ de Nazareth wa kufela biso le kulusu ba oyo batikali bazabi keko moto akosa biso te tout est vanité et ko servir biso na nini ya ko gagner nso na mokili ya ko zo succès bongo perdre molimo na yo molimo mo santo ezo tindika ngai na ba montana to yebani boyete mais na mona ko na ba télévision oza yaya, oza noko ya bana, la lingaka yo mingi, nzambe pa lingi yo mingi, me la lingi na lobana yo, montana tire leçon na liwa oyo. Soki yo neglige ya batu mousousi, ya ba misi mousousi, me tire leçon na liwa ya defao. Na lanzi yo nou ozo repondre batu ni yo ke, na ebi petete mse za douleur emotion, nezo sala yo bongo lobike, non vya zala kine malamu vya, zala kine fatigue, ala line de 4 ti a 15, probleme zate, zala kine fatigue, non, fatigue yango ya ndenge ni moutako lala banda 4 ti 15 ou 20 heures, e zala kisou normalte, ndenge sante espa la kisinga ki, zala ki deja na voyage, zala ki deja na 4 ya notage. Ete ya yo ko ignore eloko moko te. Yangona nga ki koloba la bande ko na biso nyoso même ba musicien oyo ba yemba ka nature to ba yemba ka nga bunde ba loba ka soki mokili na ba oyo ba yemba ka pona nzambe to sale la nzambe na bosolo ba kosa biso te. Mutu moko ta pesa ka mutu force mutu moko pesa ka bino pesa ka puissance azate to fungula misu nganga oyo zo kende afula yo tala na nu condition ya zana yango bongo ya ko pesa yo akozwa ngo wapi anome okoma ministre pone ni yemoka komi ministre te pone nini bana le bakomi ba ministre te pone yemoka komi president te balobi oyo zana Christ azana bon moi soko zana Yesu ko zana veglé te mais soko zana Yesu ko zana veglé. Pourquoi ozo ki ne kotela nganga moko na sama titi ya sala mwama ba matiti ne moko atie mwa ba poussière moko boye atie ba crani bani sanité place yango bongo place yo ke koluka bomengo place sanité bongo ba musicien bolamuka bolamuka sikse nzambe ne muta pesa kango botika bisimba simba botika na bino ona kende bwe na songa boye na uti koloba ke nzamba za moko. Ce qui n'a l'obili kamboyo, et ça la première fois, te na zana posa na yeba na te na na tina na yango te. Mais nge se monanga moutoumo kwa comprendre. Et nzamba ko tombo ama. Moutoumo kwa zonga na nzela, moutoumo kwa pesa confiance et pa ya nzambe. Na zwa pe message pour na papa wemba, liwa papa wemba, sa langa pe pasi. Na lala nzamba visite nga kwa, denga visite nga po na defao. Baloba na nga yi, tangu na mitungisi na mitungisi na lani bwe bazolo balanga ke eza na demon na ye oya bele laka yenda ya kikozwa na podium na bose ni kombo wango bino moko bo yebi place nini dese o ya sala na porte ya lupangu nepo ngapi na leko fana na ma kampani menase na lupangu ya na lofuta lupangu ya bakisombe ya mwasi ya kisombe dizon koko fani aza metisi boy
nane ki kolekana epa ya papa wemba wana e na, na el mususu ndeko na biso mususu za wana ya musicien ona boyebika na kombo sini wana sala eza kombo ya demo moko ye wana nde ya ki kozwai na podium etan ona yoka ki bongo douleur na zaki nango pe silaki na zwaki kimia nzamba revela ki nga nzambe a revela nga lisusu pona sir na biso mari misamu wana yesi akufi me nga na butu nzambe azo revele ngai ke sir na biso azo lela bantoure ye na batu bazo seka ye bazo ba yemba te yemba totala batu ango bazalaki salite mimanzaka milai bizarre na yebisaka na lamuki na ba 5 heures pona zaka soki na loti ndoto na banako yebisa papa ya bana nanga na bitala message na loti pona sir na biso mari misamu wana ya sana sima na biso ndako neza na sima na biso soki ni boso na ye biso to zaki ko futela na bokage ba o ba yebi ma campagne a prestation ma campagne etant na solo li lebongo na ba 6 heures ba bengi papa ya bana ya bana nanga paske zaki mutu a Londres bato londo bani ko bengi yoza kuna na king toyoki sango bo ya mari est ce que ya solo ya bi na ebe lo kote komba bani ki ko solo na ya ya mari misamo fana na londo ba mo pe ya mari mis ba mo ye a bengi ya ya mari misamo biko tana na bato ngola ba zo benga ba zo tuna nga ke mari misamo ku fina na sa ki sa na ebi message wala te nde ya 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 mari misamo a confirmer ye ke oui mari misamo a kufi ne papa bana na bi lidi message yo monia na butu awa eza ya solo mari misamba bomiye mari misamba kufi na kosukisa na zo message pona meje na tuna nzambe na kopesa message oneli na ebi meje te na mona kika na television na okuta ne ndenge nini me nzambe aki kosala ke tokenda ki maraji ya eveki mukuna na mwasi na yeshushu na na grand hotel bango pe bayaka kobeta musique na bango wana e na zwa ki courage tangu ba beti ba yembi ba kena sima po ba pema nga na lande na sima mais ala ki facilité pona pesa meje message wana pourtant kaka na bengi meje mo kontina ye orchestre a bengi ye to solo na meje a benga ki ye 3 fois nga na zo intercéder kaka et tangu na yebi si meje ke nzamba lobi na nga il faut longwa place yo zali et c'est si katinda ki yote tant yo so yemba bato bazo bina la ba sepela baza batu na ete bato ba lati ba rafia ba lati ba zebola et azo sepela te yo folongwa me jalobi ma sœur merci aux deuxième personne pe singa message yo ya li boso za pasteur mo boy me na so comprendre te au juste les anini et na longwa place nini ngapela nga ki ko fongole te na moi frustrement ko banga ya nzoto pona nini na sa kantouré ba musicien ko to chef te ni na ye nazaki na keba keba e ai es loko la se plek na meje accepta ki message abaki ke ma sœur simba ki na loboka ma sœur comme nzamba la ki sio soutenir nga na prière e après wana na tikala ko mona meje te na yoki sango meje alungwe e na yoki sango meje abongoli motema na pamboli nzambe pona yango mais esa yango vraiment te wana se leka mais oya motuya ezali oyo kana wuti ko loba pona ndeko na biso defa oyo wuti ko tika biso ba polémique ezala te eza juste pona ko edifier ba ndeko na biso oyo ba tika li ba musicien tout est vanité rachetons le temps car les jours sont mauvais.